En tout cas, maître Djoré, ne kolobe la bino ba makaba vérité o botika la koyoka te. Nga naza muto na lobaka penda ba vérité. Ne kolong bimisa penda Karine Mokonzi na poisa, Marie Laure na poisa. Na nana ketchup bangonyo ne kolobe la penda ba vérité na bango lelo il faut na bimisa na bomba petro lelo na zo bimisa makambu tu. Ba salamu na bino. Na bino tu. Bana Londres. Grande-Bretagne mobimba, bana Allemagne, bino batu bolingaka bosolo bana France, Belgique, Suisse, Norvège, Suède, Grande-Bretagne mobimba noti koloba, bana Grèce, ba Turquie kuna tuka ba salam na pesi bino tu bambote, grand monde États-Unis, bana Washington, Caroline, ba banini oyu, California na pesi bino tu bambote, bana Canada, Montréal, Toronto, bino tout en tout cas na Ottawa, Québec, Winnipeg, Alberta, ba Colombie-Britannique, bino tout en tout cas motema na pesi bino tout bambote. Le loza mukolo ya vérité. Boyo kapenda lise seti na suka bo comprendre. Nani aza Gilmas, nani aza nani na makambo o eza koleka na ba réseaux sociaux. Bana Chine et pas boss de boss, Trezor Kanza, le number one. Australie, Nouvelle-Zélande, Chili, Argentine, na Brésil, en tout cas, on est ensemble. Congo, Mobimba, Afrique, na Pesimino, Peba, Mboti, Afrique du Sud, la Bosanité. Karine Mokonzi, na ba akolite, na ya ba Chine, wana, ba, ezana ba Chinois, oyo ba Longwe, na ba oyo nanu, bazana nanu, na ko douté. Ba Chantal Bomolo, ba akolite ya Marie Laure, oyo ba zoleka, nzoto esilaye, aza komi benga deje moko mulaso. Ba group yo baza ko jere nani. Nana ketchup. Bango nyoso. Nyoso. Baza ba milaso. Naza komi tu na pourquoi kaka ba milaso. Ba produit fini. Bango ne baza ko pona ka ya nana ketchup kaka. Bango nyoso. Eza la ba mimichi keva wana. Bango nyoso. Ba produit fini. Ba tu ya Kalbex faz. Baza ko. Nini kaka makambu nana ketchup. Pourquoi nana ketchup me bazo koka ko supporter makambu ya Nicki Minaj te. So botali mingi mingi pena na kati eza parce que bangonyo so barata vi bazami laso bazana mibali te bako supporter kaka kam moko o batu bazako loba ngai te batu bazako loba ke nana ketchup bazako benge na ba réseaux sociaux. Rene soki queen ya ba soki ndenge nini na basfaso bazako loba yango nde na ekotala pourquoi ba oyo kaka ba mwami la soyo kaka ya poto nyoso bazako supporter kaka nana ketchup nene komona eza pere za pona bongo me kote Nicki Minaj bokomona batu ya intelligent kaka na kozoa mutu moko aza na intelligence so na sagesse na za komona na réseaux sociaux neti coach masolo ya Jonas mutu wana za koloba makambo za ko sentir ke azana kabane pena bien faite. Aza pena na tete pena eza bien posé. Me ba misusu wana ozo ka pena ke batu bazaboye na boye. Bazaboye. Me antuka boza ko comprendre ke ezana batu oyo baza wana kaka pona ko déstabiliser Nicki Minaj coûte ke coûte. Azala na réseau te. Eloko na koyebisa bino avana kote nano na makambo ba chinois oyo. Na koyebisa bino ke vérité toujours balinga kaba boma vérité. Soi bo moni falia komi ko sala makamboyo eza falité. Bazo ko kaze susu ko jere makambote yango akomi yepe akomi ko kota na makambo. Tina makamuta bandaki makamboyo komba o ezalai komba entre bambanda. Tina memiango na réseaux sociaux, falipe lelo memiango na réseaux sociaux. Bo pesa susu Nicki Minaj fotite. Bo pesa nana ketchup fotite, falie moko amemi yango yena ndeko na mwana mwasi tina bango batu basali makambo oyo nyoso. Sika ba oyo balingaka babeze, balingaka makambo nyoso, elo ba sika, ekomi nde ba milaso wana ya kala. Omoni sika Marie Laure nasepelaka nika na likambo moko, aza intelektuel atanga, mwana mwasi wana atanga. Mesika ba kolite na ende sika bazo memae na buzo ba oyo. Ba kolite na oyo ba bombolo ba nani ba mama wana bo ba kabela kae. Bango batu bazako memae na makambo oyo. Mena kokote le mingi te. Paske aza mwa intelektuel. Me azwinde ba non intelektuel ba mama oyo baza ba mwez intelektuel. Ba mama oyo ba
ba produit fini bango sikande bazako azako gérer bango po bazoka belaye yango sala boy même mutu ona ngina lobela na minito ezakarini mokonzi ona benga kala baron mutu na salele ba promotion na ndenge nyoso po na musique depuis atiki makambo ya musique na yango ba 4 5 mois ya nzemo ne molaso ezoke ndepa ite parce que akoti na buzoba ena yebisaka ngana lobaka vérité buzoba oyesali na makambo ya boye akoka miziki te carré na ya miziki komi presque fini parce que ozokota na makambo oyo miziki lingaka te yo lingi kokoma olingo za la place nyoso eko simba te lelo ba chine ba si ba comprendre ke ozana no muti ya lokuta olingi na yo ba base olingo oza mwasi ya bisenga senga ba komi kolemba yo lelo soki boyo omoni ba chine ba kabwani ezana ba ba longwe penza te ema ba komi kolemba Karine Mokonjo ozana makolo mibale, maboko mibale, ozana misu, ozana makasi. Vina yo mobimba koleksi yango na kiti. Lukuta si lukuta, bilobele ya pamba pamba, basi oyo bazako kabelo ba mbongo, chaque jour bala mukaka na tongo, bakendeke kayu, yo moko oyebi via koto yo soke za, ndenge zalaka. Via koto yo zako lamuka, okay, kayu penza tamusu batu ya, ba, ya shift ya butu pe zali, bazo kende butu. Memutu wa zonga, Olie atale la pe famiye na ye azana mwana na ndaku, akataka ba mwa mbongo na ye wana akabela kayo. Yo ozo fanda kaka na kiti boye. Bilobela kaka. Nana sali boye. Nikimenga sali boye. Bango ba pesa kayo. Bango ba kene kosala ba kabela kayo. Yo komi nani. Karimu konzi yo komi nani. Zwa nanu. Babino ba mama osika boza koyo kate. Bino ba, nalinga kabino tro baladiva ledi. Ba mire mimi bino tu na yebi nalingi bino for me nalingi nebo tika bulo nini via boumbu botika buzoba wana ye azana azana fi na ye mebozako kabela azana poto aluka pe vi enani yo alobaki nini madilo alobaki olukaki poto poto yangoyo luka Ezate ke okomi na poto, okomi ko vivre sima batu. Ba mama oyo, bazana ba noko na bango, bazana ba tata mwasi, bazana ba kuze, kuzini, ba neve, ba nyes, ba koko, ba misu ba tikala na Congo, bazako lia tamusu une fois par jour. Pourquoi ba si oyo bazu ata, na ba mibali oyo, bazu ata, mbongo ba pesa kayo, okiko yo kata sonite, Batu bazako sufri na Congo, ba 50 euro, ba 100 euro bazako pesa yo. Pourquoi bati nangwata na Congo te, bandeko na bango ba sirivir, ba o bazana misala te, ba o bazana place insécurité, me yo okomi na poto, musala no kofande la kana kanape, ofani na kanape, ozo me la peji, bango tango supe ji yango bazako me lango na difficulté, po ba kangisaka ba mwambongo ba kabela kayo. Ozo mwana ngo bien, wana eza ba malero zako michela. La Bible dit tu mangeras de la sueur de ton front. Makamuna YouTube eza bien, eza front na yo, mutoki na yo. Mais mbongo baza okabeloka kapamba bisenga senga, eza bien te yangonde eza ko créer ba malaire na yo ebele. Soki mutalobi boy o aza ko loba, mais vérité faut ko loba kango. Eza ko salisa yo un jour, o ko comprendre makamuni Gilma aza ko loba. Soki le lobby misi nzembo na koya na kosala promotion parce que ngana lingi promotion na yo toujours na ndenge ya musique. Mezo okomi ko kene na ndenge ya mabe kalate bato ebele bakotika yo bakokima yo ngape na koya kokima kosala promotion na turu oyo. Ba mama oyo penda bazana mitu ondire na mitu na bango esala kate ondire bakanga bango epanga epa na kisi. Karina za kokosa ye bato bino bozo comprendre te Karina lelo soki akomi kokote la fere gola c'est parce que moni ba ennemi na ye akomi kokote la fali pupa parce que moni ba adversaire na ye nyoso bazako linga makambo ya fere yango yeska azangi place ya kokende la seule place ya kokende za kolobela fali menace ya motema lingine makambo ya fali te Amoni Rafin Tumbasi a doublé la Rafin Tumbasi okoma na poto kalate avec bana na ye mais akomi kom faso aza ko memela makambu Karimu Konze okoka isusu Rafin Tumbate Rafin Tumbasi kazo kotela kote ya fere gola ozomona yes kakarimu nani Karimu Konze akoleka penze skoza si ya koleka penze Rafin Tumba wana sikamuka jimwe pa ya solo ye wana eske okokoka ye penza
ye pe kote maloba hein aza penda ye penda za mbeli hein ye pe kote maloba za kuna yango sika boza komona Karim Mokonzi aza kokende epai kaka ya nani oyo ya nana ketchup parce que sika yebike batu na ye pe bazana ba kategori ya ba Yaba nani yaba produit fini ba chine o batika likuna baza ba produit fini baza pe na place ya okende lisusu te yango zomona kaka batika likuna kaka koloba makamu nyoso bilobela contre kaka nani oyo ni kimenga parce que baza na chamu susu te bango pe mibali e bazate batika la jamais kozua chaleur ya mobali te bakoma kaka bango nyoso bango na bango ebele bakomi kolinga pe bana basi kante entre bango parce que mutu ya mobali kolinga bango azali susu te Yango siko zo mwana bazako sacharne, basharne manyo soana, ezak pona, yango nyo sito kende kaka, nikimenga, epe atika la kaka bwe, biso nyo sito kufaka ndenge moko, me bazako bosa na kena papie, na, sika, nikimenga zana chance, na papie ya mariage, nikimenga aza fame legitime. Bazako bosa na ke, nani oyo, nana ketchup, aza neti, banani, ba, aza likangu, Aza neti baba kokibine wana. Ya aza kokibine. Aza mwasi legitimite. Yango sike na aza koloba. Lelo. Bolinga bolinga te. Botika na position na bino etali bino. Ba chino ebele fo bolongwa kuna. Bolongwa penda. Oya koyoka message oyo. Alongwa kuna. Nespri ya bien. Bo kende place ya verite. Kote makambu ya fe ya fali pupa oyo. Verite eza epa ya nikimenga. Kote ya ba, ya ba mikolo mutu aza kosala makambu penda ya solo, eza saratola. Mikolo yo, tangu sulobi ekozonga susu Karim Mokonzi, me mikolo eza nanu saratola. Ngasika nazoya katika chona naza kumeka ko jere situasyo. Sikabino ba chinois boyebi mnani mutu aza mutu obo kukiko landa. Swat ngayi, swat saratola. So, mutu obo kumona ki aza na ba verite bo landa ye. Me antuka, Karim Mokonzi lukutana e komi mingi, il faut adoser pena sokite. Bashina nyoso ba otika e. Botala lelo ba live na e, ezoko makara ba wisa, ba video ne ba 2 jours ezaka na ba 12,000. Sarato la video ya mukolo moko ezaka ba 14,000. Impact ya ndenge wana. Impact, foko lobaka impact. Verite kotika la verite, yango na lobaka verite. Nga nazana nu ya sika, nazaka kana... Ena yango ekoki deja, ena justement lobi na saki, ena na YouTube, naza bien. Pona ena naza tuka dan le bon. En tout cas, je vous aime trop. Bon s'abonner. A plus.